de la voiture, la jeune chrétienne, de la voiture, tokolo balelo, tokolo mbate. Tobandana yonkala kolonanga papa nanga Yesu Jésus utina yo mosika tobandana yekala yaya tobanda kode fe banda lelo tozana premier jour ya grâce to trouver grâce liboso na yo Jésus nsambo tobandana yokala au permettre de banda si mercredi oyo Jésus tokomina si mercredi yaya tika toyebisa yo sataka yaya osokinga natali bisika touti na bisika tokomie etidinga yawa na yebisa yo yoza papa mokontinanga elika ya bobo sokinga natali esika tobanda olala na mabe de prière lolenge tamba lokotaki biso soki nalobi natanga bakombo lolenge tobanda na eme de Paris soki nalobi natanga bakombo lolenge tamba lokotaki biso na makolo yawe soki nga natali esika tobanda kolala na bafe de prière lolenge tamba lokotaki biso na makolo yawe Monsanto alola nzambo osalanga moumbu liboso bampate na yo potango na ntango nazodemere na présence na yo ozopesa biloko esengeli napesa na bampate na yo. Mais voici devant ton peuple, Seigneur, qualité d'un esclave à qui tu as envoyé, Seigneur, pour que le peuple n'ait à trouver de quoi à manger, à commencer par ce qui est de l'esprit, kolo et attirer les bango et cause à la physique pour na bango. Nzambo décevant moutouté, Seigneur, na tombolio.
netolio lisusu koleka. Et nous présenté aussi mercredi au Seigneur. On s'est fait la quitter et les kelanga inaperçu Seigneur dédicace ya église ya o. Ezana batu baza awa tata depuis ML de Paris ba pesa 100 francs na bango, $1 na bango kolopo na somba mabele o. Et siko e somba mana mbongo mutoki ya pasi ya ba problème des fois Seigneur. De comme soit c'est privant nzamba bomo non c'est pela ko rappeler ka yango. Pour l'église awe tongama talaba sacrifice salami wa Seigneur. Et bongo dédication et salama qui n'attend de la grâce les 14. Ouais ça composé na 2 chiffres Seigneur. Ouais zo salabiso nzamba bomo chiffre ya grâce. Et kolona se ya grâce wana o sepela ki kolandi sa grâce kolo okiti sa kingolu. Gloire na yo tate kitaki. Merci. Nazondi make gloire yo nzambe. O ezolanda ngolu. Na si mercredi o nazo fongola tata. Et me mama sola sikana o ya comprendre yango. Et me mali sola sika. Na o ya za déterminé tata. Aza déterminé na si mercredi o. Lokolo zanzambo desevangate. O décevoir peuple tata. Okoti nanga jamais pour na déception à peuple. Parce que ça peuple nanga taza peuple na yo. Na fongoli si mercredi oyo ensemble. Lokola chiffre 6. Et ça chiffre ya visitation. C'est pela mari oazaki visiter na 6e mois. Kolo ndeko nanga moka mobali, maman moko ndeko mwasi, papa moko. Azala visiter na 6 mercredi oyo. So batu batatu la ba 8 mercredi nzamba pomoy. Tika batu ba okota na alliance à 6 mercredi nzamba. Ba msunde ba bandiango ba silisa ngote toka bazana déplacement si ba kei. C'est possible nzambe o eza impossible pas batu et pas ina yo tata nangeza ka possible batu mususu ba bandiango na problème moko boy tata mais esile la bango na solution tata ba longwe kutu na problème wana ba koti lisuko présenter au problème mususu kaka na 6 mercredi oyo nzambe ndenge na kandiango lola ndima yango et sore kuti ko ndima ya ndeko moko kolo esala mele ko nzama na ko ndima na ye yango azo ndima tata tika e pesa melaye na kombo na Yesu Masia Nazareth ndeto sambeli bo moto ko ndima moko soka za awa azokanga na ye, gloire à Dieu. Yebisa muninge zali kambwa kembo. Te yebisa yebisa zali kambwa kembo. Bande kwa 4 alléluia. Bande kwa bana ngambo 4 kota mettre sing alléluia. Bande kwa bana libanda na ngambo 5 alléluia. Bongo bantu bana se na balcon alléluia. Voilà biso nyonso mokile yebete basantu basangani alléluia. Dédicace église des aki le 14. Ya bless beaucoup libère na minute sama pambola bino. Dédicace église salama le 14. Oh le 14 nombre 14 est composé de 2 chiffres. Chiffre 1 et chiffre 4. Or chiffre 5 sur sali addition nango ezo sala chiffre ya grâce. Mingi grâce si mana yango o remarqué visitation salami. Ton visitation salami e benda kasiko ba benga kembo ya nzambe. Parce que muta o visiter yo amoni yo nan. Mais makambo ko salelo o salango sima. Akosalango même na même moment wana mais o salango ka dikutonga comité. Donc d'abord présence na yefwe zala tant présence nezali à visiter sima asali yongo ngolu donc kembo nzambe ko monisa tozo tanga lo banzambe to fongola lelo nazo ndima ke batu ebele nzamba osala bino ngolu penza ngolu est tellement importante na kati ya vie ya mwana nzambe quand Exode chapitre 33 verset 14 à 18. Exode chapitre 33, verset 14 à 18. Exode chapitre 33, verset 14 à 18. J'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. L'Éternel répondit, Yahweh nzambe azongisi. je marcherai moi-même avec
toi. Yo Mose ozo senganga na tambula na yo elongo. Poete yo Mose o apenza na posa o nzambe na zomo na kati na yo eza posa ya ngolu esopa na likolo na yo. Posa ya kembo na nzambe eza likolo na yo. Lokolo senginga na tambula na yo ngai moko nazo tambula elongo na yo. Pe ngai na kopesa yo bopemi. Na sepelera ba no temps ba comprendre même lecture parce que ça li maloba journalité et ça maloba nzambe pe ngai na kopesa yo repos na sambeli nzambe liboso tumbelo o repos na yo ozongo na chiffre 7 otozali na moni lelo eza sumaka mususu lelo ça les 20 combien 24 zo pesa biso chiffre combien addition donc nzamba ko visiter yo parce que vous avez déjà mon nom soit qui grâce à nzambe Zamba ko visiter et na sima visite wana na chiffre 7 oyo ozuire repos na te abatu nyons tout na te abatu nzamba tinde bango po ayebi ete na zamu takondima so yepa ndibi amona kembo nzambe tata yango mutakondima deja makamna zolo bana debi oyo e banda okutana na yo na lobi yo e banda okutana na yo nzamba osela nga makambu oyo batu musu peut-être bazwi ngolu wana te batu musu bazwi visitation wana te yango soko ondima nga na maloba te ondima na misalo omona nzamba osala kati nanga yango na déclarer nzambo asala makambu kati nanga abando sala lope makambu minene makambu omona na musika ekomelo pene pene oloba elena ngo pe gravité menga pe na komi na mutazo ndima nzambe nanga koma nzambe na yo na lobi makambu minene nga na zoya bisopo go vivre po zo vivre yango makambu minene omona na musika na lobi eko na pene pene na oso salika nzambo confiance longola na confiance pa tata mwasi longola na pa noko azaka soki wapi longola na pa tata poza na mbongo longola na pa neko poza à l'étranger pas souffrir na er moko azomona pe pasi pas luka vie mais tchana nous confiance pa ina nzambe oza lokwa nzete o elona mi pene pene ya mai ya atana tango elanga yo tikala ko kauka te azala nzete o eza pene pene ya mai. Or que Maya Bomo eza Jésus-Christ de Nazareth. Na zuyo na planté yo na tongo leo na ouverture. Oyo pene pene ya mai na bomo. Oazondima to silisa si mercredi oyo te. To silisa ngote na oka esengo penza na motema so na memeli o sango malamu ya solo. O eza ya Yesu Masi ya Nazareth. Alléluia. Ya fanda na muke. Na ebi hotele maano fana o. Kofungula ka ona ofungula batu bele ba ozwa précision makambo yoka na musika o vivre ngo pene pene makambo mona ka minene pa ya batu mususu mona ngo komelo pene pene bi mezaki na ngo pe gravité ezaki na ngo pe gravité o azondi me ko salama alléluia. Awa Moïse a sola na nzambe yango to fongoli thème fais-moi voir ta gloire. Il y a annoncé qui bino mercredi passé to bandi un grand thème l'aime si osala quitté thème auto lobela ba sous thème kozalo to fongola grand thème auto lobela pendant 6 mercredi mobimba oyo ça intitulé fais-moi voir ta gloire. Gloire et sa grâce te grâce et sa musus gloire pe sa musus grâce na lingala ngolo gloire na lingala kembo. Bien aimé, fais-moi voir ta gloire. Moni sangai kembo na yo. Awa nazo définir bande otobandaki dimanche. Awa na kati église à CFC na bandaki makamba gloire. On a ça nango dimanche, na ça nango lundi, nazo ke nango ti na ba 12 14. Pe mercredi to ça nango encore. Parce que kembo nzambe ko lekela batu boye pambate. Gloire est anine. Ba définir gloire comme étant une renommée brillante. Donc ça dit moutazu renommé moko o eso briller. Donc eloko eso ngenga et ça eloko ya tiraka batu. Peut-être vie na yo pendant longtemps et ça la vie o atabatu ba l'équipe pene pene no ba chako kate. Atabatu ba betili bango li solo ya kombo na yo bazomona eloko moko te o eso ko attirer bango pene pene. Bazomona eloko te. Tant na zolo ba lem so eza ka o eso comprendre na domaine moko to mususu. Donc ça dit li solo ya kombo na yo, li solo ya famille na bino, et ça li solo moko oyo et koki ko attirer mutu ta fixer regard vers bino. Ata so mta ole kana balabala so komi kota lopango na bino za mwa passe pour tala wana. Mais ça m'a pas mon so komika pene pene et so ko attirer o déjà utala quand même clôture nango, utala décor nango, utala ndenge zali.
tozo ke sambela pa ya mama na ngamoko pona ndako azwi to komo kende na lingi na baluka na mutuka na lupango moko na lobite na ibaluka na kan liboso ngana eba iteza lupango na kanisa ngwesa balabala sina expliquer ba voisin ba sombi ba parcelle na ba clôturer ba chebino na insécurité awa na gauche parcelle za clôturer ke itikuna na ba voisin mususu côté pe à droite za clôturer ke bosko bino lokwa mbongo o clôturer zate so mutu ke zozo kanisa pa na bino za ba balabala donc mutu ka ko kota pe wana boni bona lupango ko te bolimbisa ngana kanisa za balabala po na moni batiki vide seke tikali ba balabala donc ça dit pa na bino ko attirer batuté. Mais ba parcelle voisine so batalika décor extérieur à parcelle ba comprendre que ndako eza malade to bimi to quelque part na ba yedi to koti na lopango moko tant to koti na lopango to zo bima di kuye dia zo ebisanga lobi père lopango penda la samna ga lopango na misama bi donc utali forme ya lopango o koti intercession te mais utalika ka forme ya lopango o comprendre que lopango ezo ko attirer te na renommé te donc lopango ba ko ko pesa ngo penza valeur te do batalika forme na bino koto mutu na mtuna mwana na ye koto wana saliboye koto wana bana ba BBC donc ozo vivre pendant le pango mo senti awa eza important na boka mabolo ngona sina tuna nzambe la sanga tada mabato ko pete le pango eza génération moko sacrifié donc une famille o eza sacrifié obiso benga G5 génération sacrifiée do bazwa bino nyonso bo fanda wa to sambela pona ndeko moko na délivrance basolo bayaka obi maté lupango wana to sombela bango il faut bazala kana bango yozabi o kosa na ko bengane ku na ko bengano ku tena lo banote ke bimisa ye na so biso yo moko loba ke na tiki ye abima na lupango o et esprit me comme ko se manifester donc ça dit on se comprendre que bozana lupango moko ata batu ba bimi il faut bazonga lem suyo po bande ko futela metela na temps ozawa obimaka mboka okendaka okomana ba mbongo ebele metala lelo lemsu yo na mobali na yo frère na mwasi na na bana na bino boaka pa na bino wapi renommé donc ce qui veut dire en toi il y a pas la gloire kembo nzambe zate kembo elakisi une renommée brillante donc ça dit kombo ya pamba tamba yoki nani wana frère Digardier la papa Digard église CFC ya utaki ko bala par exemple du coup mutapesi frère nga bala considération mais abino so ba beta lisolo na bino du fait que ba opesa mutu kombo no ba moni déjà pa na bino ba moni ndengo zalaka ba moni makamno nyonso alors pa na yo renommé ezati David Moïse a solo na nzambe abandi ko yebisa nzambe posa na yo. Or pendant que David a zoloba, Moïse a zoloba, Nzambe a salaki ngolu. Alléluia. A sali ngolu mais Moïse a zozerelo comme on peut nzama moni ke ngolu e kokikaka te na pe na posa kembo. Lemso ebite kembo nzambe za très importante na kati ya vina. Na ofongolo makambo ebele. Na lobela kango lundi Yesu Masia na Jean chapitre 17 basali na nzambe. Alobi tata na sali musalo tinda kinga na sala na perde moko te kati na onyo so pesa kinga sauf moi na libebi pe na zui kembo oyo pesa kinga na pesa ngo bango sikoyo kwa mystère kembo ya gloire alobi akabula ka kembo na ina mutu te soki ko kabula aboyi bongo akiko pesa gloire ndenge nini gloire o pesa kinga na pesi ba bango o comprendre Bible bien mutu maboya ko kabula lipa na ye akatelo ndambo aboya mais akoma na niveau azui lipa ngo bimba apesio et c'est impossible parce que ko kabula non so boya église vous allez comprendre que même l'église de Dieu peuple nzambo zana posa ya gloire ya nzambo sans kembo ya nzambe na kata vina yo ya vino ko sa mulili parce que comme alobi la gloire c'est une renommée brillante, ce qui veut dire quelque chose qui briller et ça peut attirer bateau. Mais où il y a un moulili et quoi attirer bateau ceux qui moukete. Vie na wesa moulili ngana rappelé. Ti le loso sambela même akamunsu c'est un moulili. Yango monita nzamba zotinda biso na liloba na ye, azopesa biso eloko nyonso na tana yango. Alobi lobela na nous gloire. Olobeli gloire. Et le cas qui kuna lobela kuna olobaki grâce, olobeli grâce. Et surtout que nzamba sali biso grâce.
oyo wapi tozo yeba même kotambola na ne ya Rehoboth par rapport à ba chiffre. Donc ce qui veut dire so mutu mo raté chiffre 1 et c'est qu'il a récupéré chiffre 2. So raté 2 en 3 aussi de suite tozo kende. Donc ce qui mutu moko grâce à Nzam elekela ki ka ndeti mwa likolo muke akangata kembu. Gloire kangango. Pour Nzamba so distribuer chaque chose na moment na yango. Période ya mangeza, période pe avocat eza. Période ya tondolo eza, période ya mangusta pe eza. Siko yo na période ni. Yo ba période nyonso bimate. Ba période nyonso so produire te. Siko yeb sangana na classé yo na rang ya banane parce que ba lobeli grâce au vivre grâce te. Ba lobeli confusion chiffre 2. Il y a mois de février, yo le côté chiffre imprécision, il n'y a pas une précision dans ta vie. Tozo kende ndengwana baninga msuba otatu la otatu lati. Lobi na butu na yoki voice mama moko sur lobi na butu. Azolo banga lobi papa na komi likukuma parce que nzambo ya yo tikala na ye. Tout le monde azolo ba tikala na nzambe na yo. Nzamba ngona Jésus-Christ de Nazareth qui est le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Mais pourquoi nzambo yo bato musika bazoloba natika yete mais yo ça nga pene pene baloba likambuboy ezole ke loka likolo til lelo y a aucun changement so ba tuni yo koloba nga te nzamba sala parce que na omona aucun signe ozola sa nzamba otambola na yo atambola na Israël na kata désert. Israël avait la promesse ya makamuna oloba ah tango azosona Moïse a otambola na Israël ayebisi Israël boko kota na mboka na elaka alaka uta na bakoko Abraham. Là où coule le lait et le miel, promesse, et ça miel. Na miliki. Mais na katanzela, man elle a une promesse. Il n'avait pas promis la man. Alobaki Abraham, alliance au salinanga, et ko kita de génération à génération. Ba peuple no arozana boumbu, ngana ko bimisa bango. Na komema bango na mboka ne laka, là où coule le miel et le lait. Alobaki te makamwa man. Mais na kata désert, Nzamba réalisé que batu ba otambola na kata désert ba oyoka penzala. Et singilité ba demeurer na vie à sécheresse, na vie à famine ya nzala. Ti ba kene ko lia kuna na mboka nelaka. Non. Nzamba lobité. Il faut na pesa bango man, mais man no pesa bango. Na butu no pesa bango ndenge nini. Alobité na moi botambola na lipata na kembe. Bokenda na butu botambola likonzi na moto. Likondi na moto yangwe bandaki siko ko désigner zaki lokola étoile o ezo tambola likolo Israël zanase batu batambola na ba cortège mais Israël tambola na cortège o batu batikala ko tambola na yango te oh yaya to mona batu ba tambola na cortège ba moto liboso mais Israël tambola na cortège ya likondi na moto e tambola likolo so ba komi par exemple ko tanjil nzamba tali kaka likondi na moto e komi na njil na ka check 5 Nzambi Israël les esika wana ali place wana zo veye na bango na moi na lipata na nkembo sika lipata na nkembo zo koma esika na très tôt matin Nzamba zo kitama man bazolia soki Nzamba prometa yo s'il vous plaît que yo obonga na 2020 mais o expliquer ngate ke Nzambe wana o ayebisi yo ke yo o récit pour ça na 2020 mais atika yo ti lelo o saka na vie moko oyo eloko ezato c'est la kamboka na la kate pour atali sakazo tambola na yo il faut lia man mai sarate na désert mais libanga faut bimisama mai donc ça dit oza na promesse ensemble et loko esalama te na famille na bino en dehors ya promesse ensemble oyo za nango il faut bando vivre ngo Israël ça qui premier peuple to tambola na désert et ça peut na ba individu musuba leka pe na désert wa et ça qui un lié te o batu ba leka tete et ça qui lié oyo batu ba so passage na wata moko mi bale balekana mais histoire ya Israël parce que ça qui peuple ba uti na bohumbu azoleka na ngofatika histoire oya leka yemo place on atika na histoire te mais aleka wana atikala komela mai te poza désert yango comprendre na kata bible lobi moto akoyamba mosali na Nzamba ta na kopo ya mai ya pamba azo mérité lipamboli ya mosali na Nzamba kopo ya mai ya pamba. Pourquoi Nzamba parlait qui sur mai? Parce que Israël abanda ko vivre na pays moko désertique. Donc Israël bazo fona na kata désert loko apasi ya liboso za mai po okobimisa mai wapi boko zo mai wapi bona désert mabeleza ya kokauka mai bozo wapi
yango nzamba se référé na mai parce que mai ekoma ke lokwa motuya elokwa considération ya valeur pona lelo oso ezaki lelo nzamba linga komane te so pesi mosa nzambe vers mai ndo opambola ma so pesi ngati no melana na pompe pour mai ça non facile so tourner ka boy mai zo bima o mela mai mais nzamba ko lobela sur mai parce que mai ezalaki eloko ezalaki passe na kati ya Israël mais eloko ngo ya passe mais tant au peuple nzambe yemoko atamboli na nzambe ameli mai na facilité na libange komo bimisa mai siko yo pona nini mai abomo ina yo ekoko bima nanu te pendant que ozozela promesse munene ya nzambe ko yebisa ngate nzamba osala asala ka déjà makama o mema nzambe na biso na futur kaka esate asa nzambo azaki na passé asa na biso na présent pe ko na biso na futur mais pourquoi comment on conjuguer nzambe ka na futur bon na présence wapi il faut qu'il y ait des signes. Israël atamboli na mai, atamboli na désert, mais bilembo nzamba bimisi mai ba meli. Na rappela que na Israël tomba otambo na kata désert, na kata désert wana ba magasin ezalaki te. Tanga Bible bien. Magasin ezala te, wenzi ezala te. Oyo mwana moko Israël akene mwa mupanda sombi kwanga na ye, ale na ye, akene kuna sombi nyama zamba, ale na ezalaki te. Bazako tambola bilei na bango ezalaki man. Mais au cas ma place magasin ezate. Mutabimi na boumou na âge à 3 ans. Tant basali 40 comme na 43 ans. Moi na 3 ans. Oya bimaki ndenge nzoto ezokola ndenge pe lambezo ezoko. Mutabimi na 10 ans. Après 40 ans comme na combien d'âge? 50 ans. Même elamba 10 ans, moi na 50 ans ala takara yango. Sapatu ya 2 ans, a commis na 42 ans, ala takara sapatu à 2 ans et salamate. C'est pour te dire que bien aimé dans le Seigneur, makambo et salamate na famille na bino. Soko so tambula na nzamba tana no komi na mboka ne lakate, makambo ane ko salamela yo parce que Moïse abana comprendre que peuple o tata baka na posa kembwe kitalikolo na ngapo bango ba vivre on ase. Yawona basali na nzambe pa Blanchard passer Herbie yokanga bien papa JR maman Rosie bozala papa edi bo yokanga bobo ya via pauvreté ya bobo ya via pauvreté église bo ya via pauvreté so mutazo ya bisayo mate église koma kaka ya ba mbongo banini ngana te ya bino lola na lo batambola na obanga nzai po isumasi ko zonga na te ya bino enlèvement na te ya bino botika masumu na te ya bino vie amour et compassion mais soki na tiki pe kote ya bino makambo ya lipamboli ya tikana bisayo batu mususu ba respecter o te posa trop spirituel oza muto bo santu boni nzamba zo sala ozo kende kina chemise katana nina na kengomba mangengenge ya muto azo kende ne komela masanga na mutuka na ye akochola yo mais lelo oso muto atali yo atali pabla sabi wana nani o asa mosala nzambe atali yo mosala nzamba kumisi pe nzambe toyeba ki ba panneau publicitaire ezaki pona ba député ezaki pona ba entreprise mais lo to mona ba sali na nzambe na ba panneau ya minene il faut que le monde comprendre que c'est la bénédiction de l'Éternel qui a réussi. Ya on a eu biso ya ata eloko mona bato mukili balata so ezali sumu tenza mapesi yo lata soko moneza permis pona yeso betali bakute salana yango so nzamba tomboli na mutuka ya talo salana yango elamba ya bien salana yango nyonso malamu salana na yango parce que makamsu ba ko juger yo kande ba omona yo yango na déclarer Yesu Masia na zeleta yo kangai na bana nanga ya CFC bana nanga ya Codef na solo bana nzambe azoyo kanga lokwa mosali na ye ya suko defa ke lamba o ezala ne ya suka na kati contrat wana ya Codef alipapa na kati contrat wana ya Codef bambongo alobi okodefa te kasi okodefisa atoso na nga partout sana bandiongo nzamba o permettre ko futa wana tango ko futa yo Codef lisusu te bato ba defisa yo $100 ba ko defa $500 epa na yo bato ba defisa yo 1000 francs ya pamba ya mapa ba ko defa 10,000 francs pa na yo bato ba defisa yo mbongo songolo ata defiso elamba yo ko kabela elamba ya defisa ki yo mais nazo loba nzambe na nga asala seke yo o defisa ete me yo kabela elamba ata mko libala no soko defa ke elamba ko defa ya ekomi temps ko il faut defisa makamna olo baso ndimi sala na sa déterminé na tika kibino tamula ya nde na ozongi bona zongi na kanda e santu elo papa le moloto kanda e santu
bato nyonso bakanisa itata na bango tiki bango na ali naza na Yesu Masiya Nazareth oyo yo nyonso babotola ba ozongisa oyo nyonso bakanga ba ofongola parce que na o lancer défi na kana bango lelo oyo nzamba loni te na vina obalinga te eko pikolama oyo ndime salamela na lobi oyo ndime salamela nana sondima na ngambo 4 nana sondima na libanda na ngambo 5 oya sondima salamela yo oya sondima na balkoni loba Yesu Masiya Nazareth ya yatika lisolo sike banda na ona osambela nzambe na nga Yesu Masiya Nazareth ayokanga so sana batu ba témoigner batu liboso na si mercredi oyo yoko tata na liste wana ngana na maloba nzamba azokokisa nana maloba nzamba azokokisa oya so salela nga aosalelo au-delà na yango tango sana ye aosalelo au-delà oyo na so loba yango nzamba opesa yo soyo mona ngo baje etalio nana kanda e santu ya edi kanda e santu na sepena mama na ngate mona kinga lendi ezo pesa nga makasi ya usaila nza papa na zibati na nga mobali na nga za doctrine mona bisote na chena sa cousin alali le yango na butu bazo bananga oh moyo bati na ekomi awandeni habite feza tana bando osambela nzoko salango expressement et du coup azana difficulté ko bota nzamba eko fungole miso molimo mama na sambela na bisota bandika Codef yango na bana na ngai osali bamvule belé na Codef eloko eboma yo ota la problème na o mais ota la solution te problème ko lekelo munene mais lekela solution te il y a aucun problème ezanga solution. Oui, bah français bah lobby le malheur ne vient jamais seul. Nana sepela na français wana. Ya bango ba loba seul na ndenge na bango moko. Mais moi je sais que le malheur ne vient jamais seul par j'ai un chrétien parce qu'il sera accompagné na réponse moko wana o esa Jésus-Christ de Nazareth. Ce que suis malheur esa combo o accompagnant o chango pene na combo Yesu Masiya. Malheur o sani. Et ko fuka ma parce que esa combo. Bible lobby azwa combo likora ba combo nyonso. Na combo na Yesu Masiya Nazareth ma bolongo ne sani. Et ko fuka ma et derrière toute chose il y a un esprit. Et esprit a peine en forme na ye. Alors ça na ma bolongo spirituel o liboso combo Yesu Masiya sala nini. Et fuka maka ndenge na bandi boy na ebi nzambo yaya oyo zo comprendre zo ndima toza a mama wana nzamba fongola emisu na expliquer ba tulendi a alali azomona mutu mwa telemi na fenêtre ya chambre zo tuna mutu mona kazabi tala alali na na pepe abi talali ye moko abi azui akancha ka ozana mona ko tikala ka ye moko a continuer ba prière oye bomba mana vino o mona ngo et on a mon amour mabichu asa wapi wa mabichu wapi ye moi so na kati pongi na butu na oyebisa moi sinanga église yokanga bien o esa église on sa bajete na butu ya lobi nzambo la kisanga filme pona mama o et on a ndeko moi ça na kati église azo menacer yedi manière au sakana tenga na oteya yazo menacer moi so na réaliser ka zuita minga osala liboso a azaka sera fanda kana kati na na kombo na ye na yebi pa blanchard o yebi mutu wana et ça bimana délivrance ya nzoto ndeko moko to bando sala to zana mama Isabelle to sala délivrance pour ndeko moko na hôpital ayaka prière asoko osambela yango tika na yebisa yo vi na osoko ye prière cause a distraité. Mutu muso mone très concentré na prière mais ça va aventure. Ouais, c'est église qui tala tala Yesu Masiya Nazareth. Azo menacer moi sur s'il vous plaît. Moi ça comme tolo libanda. Menace au sakanate. Sécurité ba touré kaka boye pour ba tuba yate en plein kill sa Codef. Na epesa ordre, ton apesi ordre à tikiye. Na continuer côté ya ba tuba komi distrait. Nego clôturer prière ndeko wana za a na oloba no yoyokanga yo mto menasa imona mwaso mama obichu na ebisi yo lokola musala nzambe mwaso yo abongola mutema na nzela mateya na ngana télévision lelo ko musala nzambe autaka na binza DGC tala sacrifice ya bambouteillage
Bashoum soit là, ceux qui osent en Nzambe koleka Nzamba de la foi Yesu Masia à Nazareth, continuez à déranger, ton église. Au monde au kota ndako. Na lobi na kombo na saki penza liboso tumbelo na kombo Yesu Masia à Nazareth. Soko meki lisusu au kota ndako boyoke na ndako. Bentercesseur boyo kanga makamna oloba au kota ndako. Na yebisa bino église bandi après dédicace. To ça qui une introduction. To continue développement même so team ko Yesu Masia ko zonga team ko to kufa parce que to aussi ça développement hein te conclusion comme ko Jésus Christ zonga to ko to kufa donc so sala ba je awa okolela ngana yaka te po to mona passe ba sacrifice ngisa te po to mona passe na ultima kamuna nga tongo na bimi 5h du matin poni nazala kaka awa na katima kamuna osana ville na yembangu pona te ya sangumala ali yo menase mutu moko loba yonde mto kufele ne kulus be tata na yo be mama na yo muta kufele ne kulus mais soka za Jésus que Nazareth oyo zo timo na lokwa libulu pona ye yondo okota na kati wana ya ona déclarer mutu nyonso otimo na libulu pona yo atana église atana quartier atana balabala atana famille atana lopango na déclarer lokola tata na kanyango na se e kangami na likolo na lobi soka timoli libulu akokota na kati ya libulu wana yemoko oyoka muso yango nzamba batelo so ito okota ndako eko sala piniswa nzamba atosa kuna kati ya département lobo sala nzambe na ndenga solution na ndenga lokuta nzambe na nga ko dévoiler yo okotika musalo kofana na ndako. C'est le temps de Dieu. Ndeko wana papa mona après a koti makasi na prière nzamba fongola koti na prière tango koti na prière makasi amona mukosu yoka nga na chiffre nena lobo na ndimita zanga zaliao akoza nga prière te po makamza masaleli azolela tenga leda bi papa na okoka te wana nzambe bato ebele balobanaka wana nzambe siko bandima te avant ke nana nzambe amoni mutu azo alali na butu deuxième partie ndoto amoni mutu akota atunie olingi nasalela yo na mwani ayeba ki chiffre te alobina lingo salela nga na 6e mois mutu ngwa kenayi na zolo bazoyo kanga za na ndimita ko zang aye prière à Codef lokola ndenge na za liboma chiffre na parler si ba chiffre Marie a été visitée na 6e mois alobi tango yoki ona abia senti malina nzota bando lela etant na zo yebisa yo moi so umela azo azemite mobali doctrine mususu lelo azana zemi ya ona obondela nzamba batela mwana ona timbota mana ye na kokende ndetsa mapesa nga directive timbota mana ye yango o nyonso za awozana promesse stérilité soko ndimi nzamba de la foi zana bomo Yesu Masia Nazareth apesa yo bwana ya esengwa lo sambo za biyana mama telema mama yaka s'il vous plaît bino batelebana ta bomoni te kati bamona omoni mama oyo alela awa abondela awa mwana na ye azana poto nzamba pesa nga koma mwana na ngai vera to somba lopango na ML de Paris tala liboma na zo pesa ba témoignage il faut kota wana na kati vera za mwana oyo église na ye parce que na poto ba ebi très bien mwana ngai na kama mwana to botena mama mukolobo mwana nanga donc ça dit mwana penza mwana alande la église ayebi na ba yembi nyonso église y compris mobali naye na teya série moko na lobi kabela muninga te loko na ML de Paris nepti so se souvenir mateya wana azo valise mobimba bilamba apesa mutu na tangi komone lelo po nzamba sali mutu azo valise bilamba akefungola tali bilamba ya kitoko abengi ye c'est vrai bilamba pesinga eza nini habité na kabelo akanti ya bosani po bilamba kitoko boy mais anandaki mateya CD chaka maloba nzambe na misala tozo somba lopango opération achat parcelle na ebisi vera na bimwana kota na alliance na ese mwana kota na alliance batu musu na ko loba boete po ebima passer o senga batu bambo mais yo na yebi oza mwana na kota na alliance azwi mbongo na $240 ana ba liste wana ya makambo HPD pa cooperative apesi esili aibsa ngai papa na tindi sous 240 moko zwa pona bien heureuse nani mwana oya obota mabota na mte moi c'est combat
apesi déjà mon kombo bien heureuse na yebise mwana nga omoni makambo sali otumboli nde kondima likambo te lokolo lesi Yesu masi afua na yo opesi mwana pesi contribution na yate asombeli nzambe lopango. Ça c'est la folie. Tobanda ko bondela l'homme de Dieu. Prière na vera. Asa parmi bana nga don mwana penda na sekaka na ye na gangela kaye ma nyonso. Mobali na za très calme. Et enfin mukolo na fanda mona gangi. Papa na uti hôpital. Ba confirmer na za enceinte. Na bi verre lequel yo melekili Yesu masiate. Toko bana lo sang. Prière. Ils me commis pena obota makine bo oba tension. Mama nazolo mama témoin. Oba tension. Ngala ba tension ba mindele mbalobi o menza betem talobi. Oba lobi soki boyete fo ba longola mwana ngoso ngana bi vera wana za bon. Et comme premier jour et l'autre deuxième jour ngala ba lobi nini? Oba lobi na zano awa interne ngala ba ko simba pe yote. Ti mwana okoma na tambotama. Ti akoma na tambando bosa na yoka azui tan hôpital. Et comment il faut un appel normal parce que place à qui moi sur les réseaux sociaux. Et enfin, donc on a déclaré maloba na tiki na bi na ozelo benganga pour ebisa ngai osimbi bien heureuse na maboko. Et puis zemango ya moi na mwasi. Aloba ki bien heureuse, aloba ki bien heureuse. Na mona komelinga na message. Papa bien heureuse ana posa na yo. Maman za témoin. Ndé na oloba boy. Ana mwana na maboko na ndaku bien heureuse. Yango ne ono ketala mwana wana. Donc mema koko na ngai. Mama nzamba pambola yo. Tika o nzamba saleli mwasi o asala pe yo. Yo kana ke na ngapoto succès bien aimé. On a tant de témoignages. Soki na WhatsApp nango mwana na ba mikanda mutazu mukanda na potazo lela atindi mukanda atindi na WhatsApp. Papa tala mukanda ngo yango na nyoko mela azu mukanda. Ale yozo lela ana ba ndeko no baza étranger yo lokolo osambela te. Yo kanga bien aimé na ke na ngamba. Moïse a sola na nzamba. Nzamba ebise Mose na otambola na nga elongo na yo penga na opeso repos. Bandeko bazo comprendre chiffre lokola mama na nga wa. Chiffre 7 yango za chiffre repos. Et 7e mois oyo esi lope boyete. Et ça chiffre ya repos. Nzamba ebisi Moïse na opesa yo repos. Toke yedi verset 15. Moïse a ebisi nzamba. Si tu ne marches pas toi-même avec nous, soki okotambola te yo moko elongo na biso. Kotika pe biso to longo awate. Écoutez. Zela yedi. Yedi s'il vous plaît. Soki nzambe. Alobi otambola suna CFCT. Biso to longo te. Atana dokolo to okoma te. Pour sans nzambe nzele zate parce que c'est lui qui est le chemin. Sans nzela nzele zate. Mosa yebisi soko otambola na biso te. Biso pe to longo na sikote. Toke yedi. Comment sera-t-il donc certain? Et qu'on s'en l'olengeni, l'ana très bien. Et qu'on s'en l'olengeni. Que j'ai trouvé grâce à tes yeux. Ngana zwi ngolu liboso na yo. Yoka ngolu. Yoka ye disela. To sala ki dédicace yandaku oyo. Na bandeli le 14 juillet, n'est-ce pas? 4 plus 1. 5 est un chiffre ni. Et ça chiffre grâce. Moïse a sa grâce. Alors comment fait-il on a zwi ngolu? On a vu ngolu azo réaliser ce que le col a eu grâce à Nzam azaki na poussa à mon appel gloire na nasa. On a déjà la grâce mais on a poussa ngolu. On comprend. Alors bi eza boni ngai on a trouvé qui grâce na miso na yo toke ya iti. Ngai elongo na peuple na yo na lobi ngai de la foi na trouva ki grâce bana CFCP ba trouva ki grâce bana Codep ba kuta ki trouva ki grâce siko na komi ko rappeler nzambe makambo wana toke papa. Ne sera-ce pas quand tu marcheras avec nous bongo boye ko tika te soki otamboli na biso et quand nous serons distingués bongo tango biso to kozala na bokeseni moi et ton peuple ngai na peuple na yo de tout le peuple qui sont sur la face de la terre. Liboso na peuple nyonso liboto ezali na se na mabele oyo. Nzamba ebisi Mose. Je ferai ce que tu me demandes. Na kosala oyo yo ozosenga ngai. Car tu as trouvé grâce à mes yeux. Po ete yo ozwi ngolu na miso na ngai. Et je te connais par ton nom. Penga na yebi yo na kombo na yo. Yo kananu yaya. Alobi parce que tu as trouvé grâce à mes yeux. Ou trouver grâce liboso na ngai.
Na yebi yo na benga ko na kombo na yo. Na yebi yo na kombo na. Écoutez, Nzambe ana kombo wa bengela yo. Batu ba na kombo o ba bengela yo. Oyebi kombo ba bengela yo. Mais Nzambe ana kombo. Mukolo bengo na kombo wana. Batu ba oyeba oyoza. Mukolo ozwa renommé moko brillante. Mukolo Nzambe obenga yo mukolo ozwa renommé brillante. Na benga ko na kombo na. Yoka siko likambo azolo baloba ngo tipa Esaïe. Je t'appelle par ton nom, je te connais. Siko toke yaidi. Yoka likambo Moïse azolo bapongone no fandela awa siko. Moïse a yebisi Nzambe simana Nzambe ko yebisa ye na sala ki o grâce na yebi yo na kombo na yo et siko lobi nini Moïse. Fais-moi voir ta gloire. Moni sangai kembo na yo. Merci pour yo comprendre. Moni sangai kembo na yo. Donc à d'autres termes ngolu ekoki te. Mais kembo renommé nazana grâce mais wapi renommé izana batu bela fandi na ngolu na ye mais asoyi ba ko utiliser ngolu te pour renommer eza te muto atonga bien mais ba obenge couturier te ba obenge couturier te grâce eza mais kombo eza te renommé eza te ba ko zoena musala ndenge ni yango moni oyebi musala kitoko mais lokola renommé eza te batu bazomono lokwa yo yebi musala wana te batu bazomono lokwa mutu bako peso marché wana te parce que osana renommé te bien que la grâce est là mais ce qui te manque c'est la gloire yango mo salobi grâce est ça mais père fais-moi voir ta gloire moni sangai kembo c'est-à-dire pesangai renommé na miso batu ba yeba na zanani ba yeba na sala kanini ba mona ngana musika na tire eloko na ko sala ebenda bango soki na lobi malobe ndi mama parce que na ko sana renommé soki na zwika ka ngolu na yo mais soki ngolu esate soki kembo esate kaka ngolu apamba ekosimba tena na posa kembo. Il y a dit verset 25 verset 24 verset 24 Exode chapitre 24. Tourne chapitre 24 verset 15 à 18. Exode chapitre 24 verset 15 à 18. Yoka siko makambo esala. Est-ce que mutu mwazo comprendre que ça temps ya ngolo nzambe? Azo comprendre que ça temps ya gloire nzambe. Ya fo batu ba mona gloire nzambe kati na yo. Ya ngalobi na pesa ki bango kembo mais a récupérer ki kembo wana parce que yo sana poso tikala na kembo te po kembo ebongi na yo te. Ba mbuma ya kembo nde yango sengele moni sama na kati ya vie na yo. Yo kasi ko makambo zo sala bien aimé dans le Seigneur. Moïse a sengi nzambe alobi fais-moi voir ta gloire. To qu'est-ce qu'on dit? Moïse monta sur la montagne. Moïse amati na ngomba ya Sinaï. Et la nuée couvrit la montagne. Bongo lipata ezingi ngomba mobimba. La gloire de l'Éternel reposa sur la montagne de Sinaï. Kembo na nzambe efandi likolo ya ngomba. Kembo nzambe efandi likolo ya. Est-ce que vous avez compris? Mon salobi fais-moi voir ta gloire. Mais awa Bible zoloba, tant nzambe nga pesi ba directive au sala tabernacle. Le nzambe abisi Mosa mati na ngomba Sinaï, di coup likola ngomba Sinaï, nuage enveloppé ngomba. Et du coup kembo ya nzambe salini ekiti. Yo kama mna ibisa. Église dédicace na ngotoleka. Tant basala la dédicace c'est pas nzambe. La dédicace c'est une consécration. Et ça le lenge ya ko bonzela nzambe loko. Alors tant nzambe ba bonzela loko ya kitaka kembo. Siko so kembo ekiti bato baza ki di ba vivre kembo wana te. Bato baza distrait ba vivre kembo wana te. Mais bato baza concentré. Bangona ba yebi ke kembo se kiti, ce qui veut dire na na part ya gloire nzambe. Pour Moïse a utolo balobi ngana mona ki kembo na o elongo na peuple na yo. Alors ceux qui peuple a comprendre que visionnaire notre pasteur a moni kembo nzambe et kiti na kati église o wapi ngana pesa mbongo na ngai o ngana sombela lopango o na tonga kembo wana ngapena na droit na mo. Si comme moi c'est un mati ngomba et comme enveloppé na gloire ya nzambe. Toke ya iti. Et la nuée les couvrit pendant 6 jours. Ah, nana comprend. Na éviter mutu mo sazo comprendre ma nazo loba. Nuée et zingié pendant 6 jours. Le lot aux les quantième. Le 40e. 2 plus 4. Nuée. Na zolo ba lipata na nkembo. Na bandeli lipata na nkembo na nzambe.
ezo zinga mutu moko na tongwa lelo ezo zinga mutu moko pe libota ne na tongwa lelo na lobi ndenge zinga ki Mose pendant 6 jours 6e jour on solo ba le 6 lelo na so sakola likola mutu moko tika lipata wane lata yo lipata ya kembo nzambe oye kiti jour a dédicace église oyo elata yo elata libota na yo oya zondi mandenge na zo déclarer mama nanga elata yo omona makambo za ki difficile na se ya kembo na nzambe e komi ko pesa yo na facilité oyo luka na tango ebanda ko pesa mela yo na lobi 6e jour ezingi ye pendant 6 jours Moïse afandi na se lipata na nkembo soko fanda ki na se lipata bilakeli mabe soko fanda ki na se lipata ba refi ya ba pasi na zolo be komi tango ofanda se lipata na kembo tu vas vivre la gloire de Dieu yoka sikoto baksa ye dit okei le 7e jour 7e jour lipata zingi pendant 6 jours le 7e jour toi na 7e mois yaya toi na 7e mois ya ngoninga lobaki na Moïse ko so repos na so déclarer repos likolo ya mutu moko na lobi repos so songo likolo ya mutu moko kaka ndengo zo ndima kota na repos na yo chiffre 7 tu epesa ka repos epesa yo repos nom de Jésus-Christ de Nazareth ngana zo sakola na lobi zo repos nom de Jésus-Christ de Nazareth ataba lobaki na libota na bino makambe ko simba te ozomona ndenge diplôme ekoti na libota omoni ndenge mwana zwi diplôme yango so talisa ke nzamba zo koto na repos charge ya kozongisa bana na classe oya suite bandeli 6e nzamba longoli yo yango na déclarer repos kota ndenge koti na examen d'état ndenge kota na santé ndenge kota na voyage ndenge kota na nyonso ayo epai balelisa bino bolela lisusu te na zolo ba meme komba moko ya nzambo apesi vera na nga mwana apesa yo bana na lobi oso kota na repos 6e jour ya lipate zolzinga yo mokola lelo na ozo fongola si mercredi na moni si mercredi ndenge na ofongola 6 mercredi yo banda yango na lipata na nkembo pote Moïse lipata na nkembo simbaki pendant 6 jours ya ona solo ba nyonso oye niokola yo soko zonima lipata na nkembo ko pusa ngo musika lipata na nkembo ko pusa ngo musika o nyonso elelisi yo wana na solo bateza maladie ateza problème moto akondima elongwa lelo oza mutaliboso ko témoigner kaka yo sala mutaliboso ko témoigner na solo bozala mutaliboso ko témoigner zambo na eko sala na tongwa lelo alati sona lipata na nkembo lipata ya ba souci lipata ya ba maladie oya diabète oya sucre oya maladie songolo na lobi etika yo ataba si ba yebisaki oba opere yo oana miomo ozana fibron ozana appendicite maladie ya sucre makambo ezo simba te na famille lipata na nkembo lelo kaka lelo chiffre 6 ya lelo ekwa kolata yo ndeko na ngai nazo déclarer o mata na succès nazo déclarer o tombama nzambo azomema biso na vitesse amemo na vitesse nzambe na nga zala nzambe na yo nalobi ezali kambo ya chiffre 6 pe ya chiffre 7 to bandi déjà lelo si mercredi bandi lelo ndenge bandi lelo lokola mercredi ya liboso soit précision ya gloire en nzambe soit renommé ya nalobi soit renommé tala mosala nzambo yaka kopambola kaka ayaka kaka pona kopambola nalobi soit renommé babenga ko na kombo nini nzamba bakombo aye na kombo ozo soit renommé yaya ozo soit considération nzamba azokitisa kembo na ye esika kembo ezali satana aza na pouvoir soki moke te alezwa kembo na nzambe nalobi o nyonso balona ata na nzoto na yo ata balona odeur ata balona maladie ata balona problème tala ndenge azoninga na kembo nzambe ezokita nalobi ndenge ozondima makambo ndenge esalamela yo yaya ndenge ozondima ngo ndenge esalamela yo kembo nzambe kita epikola yo esika balalisa yo epikola yo esika bacha yo nana azondima makambo ndenge ozondima zwa yango nalobi ezangaki yo kembo ozalaki na grâce ya nzambe ozalaki na ngolu na nzambe me kembo na nzambe kima yo nalobi enveloppe yo soko ndimi mona yango ekita na bana na yo
ekita na bandeko na yo eyali kambo ya chiffre yaya oh kembo yango ezokita na 7e mois Moïse tango 7e jour ekokaki yaya nzambe azalaki na posa na ye oh nalobi na 7e mois oyo nzambe azala na posa na yo yaya nzambe azala na posa na yo nalobi nzambe azala na posa na yo nalobi nzambe azala na posa na yo soki batinda bango batonga bandaku ekomi tango yo po tonga ndaku ndenge Moïse atongaki ndenge yo po ozotonga parce que eza ngolu ya nzambe eza likolo na yo nalobi soki tata na bino akufa loka te mama na bino akufa loka te banoko na yo baloka te bateka nyonso yo nalobi na yo soko ozondima okokufa lokatere te nana azondima makambo nana za moto akondima okozala lokatere te mabeloko somba yaya mama bana no ba osommelo mabele mutu mongo azala ta wako sepesa mutema ba parents na ye ba yaya bazwaki mbongo basale loko te yo kembo ezokita longola mama no na vie ya pasi wana longola tata no na vie ya humiliation na solo bana opambolo na matière mbongo soko zondi manzambe nanga kokisa nzambe nanga kokisa yaya na ebisione bandeleza suta ko defa te ekomi tango akomona kembo na nzambe yango na osakola likolo na yo nalobi yaya oza mutu atoza mwana suko za mutu eya likambo ya kembo ya nzambe grâce a nzambe ezozwaki ngolu sozwaki ekomi likambo kembo ezosopana ndenge kembo ezosopana wana nalobi mbongo oyo osalelaka baperte ya makambo enyokolaka yo osombaka bakisi okendaka bakine okendaka bavisite okendaka baconsultation okendaka baechographie okendaka baplace songolo pombongo ebima banda lelo kembo ya nzambe changer badona vie na yo oyo azondima esalama lelo soko ondima ete ondima na misala azosala na biso nalobi otikala ndenge wana te nzamba osala mutu moko mutu na tongwa lelo elbandelele kaka pe malamu ta mutu abandi malamu asukaka malamu ya na lingo banda bien na nzambe oyo na lingo banda bien na Jésus Christ de Nazareth na lobi bien aimé makambo pasi fe sila makambo pasi fe sila bato baseka ko fu ba mona différence ba mona yo po latie lamba ya kembo ba mona latie lamba ya kotombwa ba mona latie lamba ya renommé ba mona latie lamba ya santé oyo azondi me salama oyo azondima salama yana na kata kanda esantu yana zo biso ndenge bato babuakisanga tata na yo babuakisaka nga na tikalaka na Yesu Masiya Nazareth bango moko lelo bakomo lukanga ndenge bazo lukanga nde ba luka yo na basali na nzambe babuakaka ngai basundolaka ngai bakotaki na haine na jalousie pour l'église oyo mais lelo bakomi kozonga yango Bible ezoloba odoni sekona o nzamba chakati na nga chango pe kati na yo bato babuaka o baluka yo bato kisa yaya baloba mabe pona yo molimo santa sosolisa bango zaki innocent et sosolisa bango zaki innocente oyo azondi ba makambo elato na nzoto penza elata yo na nzoto elata intercesseur azawapi elata yo na nzoto yaya balobela mabe belo zala innocent mais mukolo moko bakondima yo yaya na bato bapambola kanga balobaka mwana na biso osamsa kitoko na TV kende liboso bayebaka te CFC kozala moko bamoni CFC kaka bango bapambola kinga babosani ke bapambola kanga nazongi na Pierre bakangi Pierre église ezosambela église ezosambela Pierre abimi na prison ange Pierre abimi nzamba yo ke église mais Pierre azobeta porte baondima te keza Pierre yaya bandima te keza yo mabosani bango basambela ki pona yo bango nde bapambola ki yo yango ngana solo balokola nganga nzambe nzamba CFC azala nzambe na yo nzambe na nga azala nzambe na yo il s'appelle Jésus Christ de Nazareth c'est lui seul qui prend l'homme de la poussière à l'élévation nzambo aso abiloko ezangi tina komisiti tina nana zondi mesala melaye okobenda biloko ezalaka te kozala na solo bana kanda esantu na kombo ya Yesu Masiya Nazareth yaya elamba ya soni fe longa po kembo ekoki yebisa muninga ta ya kembo ekoki lobana ngo bien ta ya kembo ekoki ya la gloire de Dieu zokita lelo eza inauguration na eko fongola kaka yaya poto banda kokota panda 6 mercredi bongo visitation wana yo kozwaka visitation eloko posa motema na yo na bandeli nzambe na nga pesa ota odele ya penser na yo abakisela o lisusu yaya namoni Salomo asengi nzambe mayele nzambe abakisela bozwi eloko osenga nzambe abakisela sur likolo na yango parce que yo so na temps ya grâce pe ya gloire nzambe na lobi gloire nzambe c'est la partage na yo wapi mutazondi mama kambo wapi mutazondi mama kambo
ya ndengo ndime salamela yo nalobi salamela yo nzambe nanga nzamba solo nzamba solo yaya omona bilembo makambo asika okomona bilembo makambo ya sika oyo salama te na famille yo bandango oyo salama te na secteur na bino yo bandango na bondeli nzambe bato mususu balanda nde yo bato mususu balanda nde yo basala yango te mais to bamono sali yango baolanda yo mais liboso bando mono ka pamba posa qui sans renommée parce qu'il y a pas la gloire de Dieu. Maintenant c'est le temps de la gloire de Dieu. Nana zondima na ngambo ya 4 nana zondima na ngambo ya 4 nana zondima lelo tozo fongola makambo nana posa muta tongi yo après ko changer na ye et salamelo frère na ngai na zande ko na mobali na lobe salamela yo ndengo zondime salamela yo oumeli mingi pe na pasi facile muta ko changer za pasteur te eza mama te tata te mais muta ko changer za Yesu Masia Nazareth ya na lobe atabande ko ba sa misala ya histoire sike banda na lobi après dédicace église histoire sika banda okongengisa milie na bino okongengisa milie na bino nateya kaka nzamba Abraham te nateya kaka nzamba Isaac te nateya kaka nzamba Jacob te nateya ko nzamba de la foi qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth okocha mwinda yana yebiso okocha mwinda nazo sakola pona dédicace ndako ndenge kako somba lopango otonga ya otonga ndako moko bouger quartier na bino otonga ndako moko bouger quartier na bino nzamba peso loko ningisa balabala na bino apesa yo bouger ya ndenge kako saleli église otongeli ye nazo déclarer dédicace tant dédicace salami kembo ne mutu kiti kembo wana zana droit na yango ya ona zoba mutu nyonso atomema zelo ya pamba pona ndako etongama atopesaka 1000 francs pona ndako oyo ndenge nazolo babo elopango esombama yo bosana menzamba bosana te livre à souvenir nde nazoteya yo bayeba ndako fungwama livre à souvenir banda kofungwama nazo saka penza bo liboso église oyo ezozongisa lokuma Yesu Masia Nazareth nazo saka na lobby livre à souvenir fungwama vina esa lokwa via Mardoché esi ba arrêter ba lobby yo suki esi ba arrêter si ba ina nzete batelemisi penepene bazobosana ke osombela nzambe lopango bazobosana ke otongela nzambe bazobosana ke nzamba komango na livre à souvenir ke yoko otikala ndengo na soki moke te dédication esalama awa kaka nde na otambola liboso église nzamba permetaki te dédication eleka ndengo wana ndenge leki nga na simbi nzambe na dédicace tato tsenga na motema après la dédicace il y a la gloire tant ba dédier temple liboso na yo kembo kitaki siko kembo wana. Bien-aimés, allez à côté de moi, s'il vous plaît. Alléluia. Kembo ezo kita. Et comment ma kembo kita est en bas qui dédicace à temple. Ndako eza déjà dédié par ensemble, consacré par ensemble. Kembo ezo demeurer en église. Dans le bas qui dimanche même tout autour de l'église. Oh nyon so yamba église. Lokola ndako. Alléluia. Kembo nzambe ezo sillonné et enveloppé pendant 6 jours et 7e jour. Il y a dit nzamba salinini le 7e jour. Osolana nzambe lelo tango kembo enveloppé yo. Osolana batamukili yaka lobby, tu peux passer demain. Demain oh je ne suis pas au bureau. Pas seulement la semaine prochaine. Pas nzambe zalate. Invoque moi je te répondrai, il est là. Il ne se déplace pas. Il s'appelle l'omniprésent. Aza oluke na minu aza tango pasteur alali menzamba aza pasteur azola la menzamba la rate ekosila ya 17e jour makamuni neleki le 7e jour l'Éternel appela Moïse au milieu de la nuée angaye liloba nzambo yo pona nini ka ko sepela dédicace ngo salama na mois de juillet ngana ndoka nzamba lelo teleka na baneo lekaki na tantina ba début nzambe mais na 7e mois. Parce que dans 7e jour, Nzamba obenga mutu après dédicace. Après kembo kita a obenga yo. Batu babenga ba bisa yo ze lokote. Babenga na téléphone ba gangela yo. Babenga na téléphone ba loba makammabe. Metant Nzamba obenga nga ye biso lokola Moïse. Na zolo ba ndengo tongi ndenge Nzamba otindo tonga. Ya ndengo tongi Nzamba otindo tonga. Oko tonga yango bato batonga yo ba ye ba ke Nzamba zo tonga yo. Bango nde batonga yo Nzamba zo azo tonga yo. Nzamba bengi Moïse. Alobini yedi. L'aspect de la gloire de l'Éternel. Yoka. Aspect ya
kembo ya nzambe. Yoka lolenge ya kembo ya nzambe tango bengi Moïse. Moïse azopusa na pene pene nzambe abando vivre nzambe ndenge na vivre été. O vivre nzambe lelo. Pena si mercredi o lolenge na vivre été. Oya ndime sala maka kola tsama ndima na. Toke ya ezalaki lokola. L'aspect de la gloire de l'Éternel était comme un feu dévorant. Ah. Ezalaki lokola moto oya makasi. Ya dit zela ya. Ya on a ensemble l'anzam. 7e jour, c'est-à-dire 7e mois. O nzamba bengi yo. Nakata kodefa lelo. Nakata kodefa lelo 7e jour. Omoni nzambe tanga bengi yo, omona nzambe lelo. Na aspect il y a le fait dévorant. Donc c'est-à-dire batu nyonso bakangaki kembo ya nzambe na bomo inayo. Nzamba se présenter sur le col amour mais à se présenter le col moto ou les autres tumba. Eko tumbama na si mercredi o. Yondi makaka. Tokeya edi. Ezaki le col le fait dévorant aspect ya nzamba. Sur les sommets des montagnes. Na likolo ya ngomba na sete. Yangona bien aimé moment ya lo sam. Soko za la distrait pendant les 6 mercredis ça n'engage que yo. Ce qui n'a pas de ça distrait, ça n'engage que yo. Mais il y a pas que flamme de feu. Oyo wapi Yesu Masia, nzamba mimoni samaki. Lokola le feu dévorant, mais likolo na sommet ya ngomba. Ngomba c'est la prière. Pour au monde nzamba na dimension il faut matali likolo. Yango Moïse amatai na ngomba tanga bi fais-moi voir ta gloire amati na ngomba. Yedi asuki ne wana. Bible lobi tanga kitaki son visage rayonnait de gloire. Visage n'est pas rayonné de gloire en Nzambe. Il y a elongayo est rayonné na renommé parce que la gloire c'est une renommée brillante. Elongino fo ngenga mutu tango atali ataza na posa opambolo ta pambolio. Mutu aza na posa te engagé batu mamoni yo comme engagé. Mutu aza na posa pesa ta comme pesa et batu nso babika na tima. Ya tombalo mbali s'il vous plaît. Moi voir ta gloire. Ozo sambela Nzambe. Lobankolo merci pour na liloba na yo oye fongoli mercredi ya liboso na les 6 mercredi et salanga ngolu mona kembo na yo salanga ngolu c'est la grâce salanga ngolu na mona kembo na yo ya yozo sambela no de Jésus de Nazareth on a gasef bazo ko accompagner biso sambela senga ngolu senga kembo nzambe esopana kembo lata yo ya sambela wana posta Oh, dali singanzela. Hallelujah. Hallelujah. Jésus, Jésus. Jésus, Jésus. Nakangami na yo na kotika yo te.
Ya yebisa nzambe na posa gloire na yo. Na posa na mona kembo na yo. Yebisa ndenge mosa lobaki. Sambela bien-aimé, sambela. Le lesali kamba ko yebisa nzambe na lingi na mona kembo na yo. Na posa kembo. Alléluia. Zwata ko yebisosa na posa ya kembo. Bambuma ya kembo ekokisa makati no po yazwa na ekembo ango. Yazaka na posa ya kembo me misala ya kembo nde ya yo. Alléluia. Ya nzamba mono ndengo osambela. Osana grâce kembo pe yangwana. Oh, tika la bongo jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Et pas au monde en commun, en comité, faut matalisus. Alors mon peuple se montera, se lèvera, sera plus haut placé. Place au monde aux awana au comité. Pas un zambé dans au comité, faut matalisus. Au kotombo malisus. Yoka. Yoka ya. Bien aimé fongola kama boko mibale. Nazo sepela po nazo mona posa lo sambo ezo matayo. Posa ko bonde lezo matayo posa na posa kembo nzambe. Moïse bomba kitalobi fais-moi voir ta gloire. Zamba pimbeli eta matina ngomba. Ngombe komi enveloppé na nuée. Ce qui vit na weza la enveloppé na makambo moko songolo. Nuée est enveloppé yo siko. Nuée est enveloppé yo. Yoka bien aimé. Yoka. Yoka ya. Soko otika la kimia s'il vous plaît. Yaya pardon penza cause la distraite. Lo bankolo Yesu Masia Nazareth. Okitisa wa kembo. Lolenge nyonso yo lingi. Na posa kembo na. Soki na yoka ba 8 mercredi. Ba 17 mercredi. 6 mercredi o. Sala tangangolo. Na sala visiter. Na kembo na yo. Na olela boeti wapi? Maya miso nange sepelisaka yo. Omona ka pasi ya motema na ngai. Tala libota. Tala libala yango. Kochola me komiti na suka. Pasi ya musala kutu koloba te. Na koma na forme ya banguna na ngai. Po nyonso balobaka po na nga. Yango nga nazo vivre. Na koma na forme na bango. Tika na 6 mercredi oyo. Na longwa na forme na bango. Bamona kembo na yo kati na nga. Ozwa kembo kati na nga. Na kangi yango na se. Lolo zo yoka yango. 6 mercredi oyo. Liboso mutu te. Mais na présence na yo nzambe. Tongo na nga. Ekitisela ngai man. Pongolu na we kosopana. Na tongela yo ndako. Na sombela yo lopao. Na sombela yo kiti na église awe. Na sombela yo sima na église awe. Na sala oyo yebi na église awe. Na chama yele na nga na église awe.
na chama boko na ngana misala ya église yawe kitiselanga kembo kitiselanga kembo na utino musika banda na ML ozalaki na ndako te na tambula na yo tata ozalaki na ndako te lelo komi na ndako kanisanga livre fongwama nde nazoloba boye livre nzamba mona watana bazelo moko ya kobimisa na église nzamba mona yo ata pona mai moko tokaka nzamba mona na nyonso ozala destiné na gloire au nom de Jésus-Christ de Nazareth nde tosambeli boye lokola peuple moko na kondima tolobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Yaya Fandam, s'il vous plaît. De la foi, la jeune chrétienne.